Nazaline Sengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission Tolo Belamboka Congo na yango bande ko balandi émission Tolo Belamboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwa bibino pe etika ete kimia nzombe tata eingela o mabota mabino. Merci encore une fois la babone na biso ya Océan du Congo lolenge bozali ko s'abonner massivement tika nzombe alola apambola bino. Merci pe na bino bato bozo ali baku ya ko like be émission ko partager ko tchaba suggestion ba j'aime commentaire d'abino tika nzambe alo la paix azongi c'est labino ya mokama la mokama kolandi sama mite malabino. Merci pe na bino banso ba oyo tozali kosola la bilo penza ete souci na bilo ezali ete ekolo ba biso ebika bonsomi na yango pe etelema tika nzambe pe apesa bilo kaka motema ya bolingo tokoka biso banso kozwa likanisi moko pona tina ya ko libérer mboka la biso. Bande ko balandi lelo tokoloba bongo likambo letali grève ya ba médecin lelo tokoloba lisusu likambo letali gouvernement ba wario boni oyo kambami na samba boni makambo oyo bazali ko sala pe boni bazali ko lelisa peuple tokoloba ndambo likambo etali ba député na ba proposition na bango pe tokolinga totalisa mosala ya député ezali nini na bakongomani par rapport ya mituna oyo batunaki miike na bato bakotelemisa na nzela misusu pe bakotinda ba message ba oyo tozala ba numéro na bango tokomeka mwa kosimba yango na ngonga oyo bapesi biso tokoloba lisusu ntina penza ya bitumba la biso pe tokokota mwa moke na makambo ya mfumuzitu oyo autaye kosala mwa matinée na bango na ba communicateur po ete bato baike batuni yango pe balobi mama océan tomonaki yo te ezalaki boni kasi likambo yango toyoki malamu te pamba te mfumuzitu akei wapi na mwa maloba na ye eske bazali kala boboto na ndeko na ye tope bazali na boboto te tokoloba yango katikati na oyesika bande kolanga penza bolanda biso na bokebi yambo botia ba suggestion kasi bosenge ezali pour la contribution na chaîne de libération bolanda du début jusqu'à la fin bozape eloko moko te pamba te oyo ezali chaîne na bino ya libération wape pa ito analysaka ensemble tozali ko conscientiser tozali ko sala éveil patriotique pe tozali ko sensibiliser donc awa penza tozali na etumba ya libération matondo na bino banso ingeta na bana mvuluzi. Merci encore une fois na bino banso pambate bozali bayike bipai na bipai ezala na ngambo ya gauche tope na ngambo ya droite ndenge biso tolobaka bilo bolobaka lokote le français kasi biso batamangala tozoloba na loboko ya mobali tope ya mwasi bino banso bozali bobele itile nzambe asalaki bongo po ayebaki tina kasi motuna moko otokosukisa na ngola sabiyano ata kuboko ya dolate. Est-ce que ba peuple congolais tope ba kongomani balingaka nzambe basalelaka nzambe to balingaka ye kasi basalelaka ye te wana tokosukisa na émission kasi toko basikola mama ya likambo la biso tokota peza na bola ibwa basango ba biso to banda na mayimatali grève ya ba médecin bande ko balandi grève ya solo ya ba médecin ndenge bato bakoloba bipai na bipai e bandi awate e bandi na batango iso ya Zaire pe ya Congo ya solo iyo to pesa bango kama maboko kasi bande ko balandi est-ce que modèle oyo médecine ya Congo ezali kokumbela na ba étape nyoso wana to pe la bikeke nyoso wana meleki est-ce que médecine yango esalamaka modèle oyo ba médecin ba kolela nini ba médecin ba kolela ba kofuta mate gouvernement ya ba wario evandi elobi ebenga ba médecin ba sala négociation ba médecin ba lobi la boyoka ni bwa bango balingi te pamba te ba moni na tali konyo moko te to liota moko te afalanga ekoti bongo na ba compte bwa bango alors bakoke na boyoka ni wapi peuple congolais lobi la ba médecin boye bino bola paka ndai ete ya kosunga moto ata ko misolo ezali te boni bino bobosani ndai bwa bino bola paki bobandi kaka kokende kolukaka misolo iyo ba médecin baboyi te balobi ya solo balapaki ndai na bango na kosimba bato sa misolo kasi boni mboka nde e rendre bango mauvais service ndenge bolobaka na lokote ya li français pamba te bango bakosala misala kasi bakozwa bisielelo bango te to pe bizongiseli bya bango oyo koyi kopesa bango makasi tala tina ekoya kobota lokoso pe moyibi na kati ya ba médecin to pe na kati ya bato batali makambo batali nzoto bya bato
Tango bango bakozwa te bozongiseli ya malamu bakokoma na bafarma poche bakokoma kotia kanyaka na tango wana moya simba moto yali te tala medecin mususu moto ayei maladi kasi moto moko oyo tozosala bankete tokotanga na mikolo mizali koya kombo ya moto wana mpe medecin wana bamofuti ye mosolo ya mibeti moto wana tonga ya mabe lelo ndenge tokoloba boye moto wana akufi kasi ezali kita kasi lokola sango ekomelaki biso to mpe mayebisi tolobi yambo totanga bango to tosala esengeli tokota kotala se mpola koluka likambo bandeko bangai oyo ezali kosala masiko oyo na ye ekoloba biso ekoye mabe koleka mabe nango bozali nini mpe ntina po ete toalela likambo ya bato batali nzoto babiso geleve babango bosali pasi koboyi misala na bango misali pasi bato losilo kokufa po ete moto akoyamba ya malongo ali te ba oyo bakoya bakomi kofuta bango lokola prime na ba privé alors l'hôpital olomati tango l'hôpital lokomi talo kisi kutu toloba te siko bato bakosala ndenge nini esengelaki na gouvernement efuta bango mwa misolo kasi lolenge bakopesa bango misolo te ekomi basolola bango batali ete biso tokotambola makolo biso bato tosimbaka nzoto babato toali na bavelo toali na minini te kasi bango bato batelemi kaka koloba mpe koyiba mbongo bakopesa bango mituka ya bofele tala ndenge bitumba bikomi mpo na bala misusu boni be bango bazalaka privilégié ndenge bolobaka lokota yali falase ebongo biso te bato totalaka banzoto ba bango kasi baenseignant lobi bakopesa cours ya malamu bango mpe kotela bango bakotelema geleve moko salama pamba te tikino lelo accord ya mbudi mpe ezwana lo solution te botala yango tozali koloba te mobomi ya mboka ezali chilombo mpona ni bazali koloba na ye pamba te ye aya kokota na lolengo elongo bani te bandeko bangai nani atindaki ye na etumba oya bandai kobunda na peuple congolais ensemble ye akende kokota pe ayeba kobongisa te pamba te biloko nyonso oyo chilombo ayebaki yango ete mabe ezali bambeba ezali kasi mpona nini ya signaki accord ya kondima ete akota azala bongo sacrifié pe ye asacrifié bandeko baye yango omoni mbeba ezali bamédecin balobi bakolinga atako eloko ya bongo te kote pe baenseignant bakomona litengo la bitelo pe bana biso bakozonga na libungu tulu na mituna bango papa te enseignant akokoka lisusu te a transmettre lolenge ye ayebeli musala po ete alongola mwana na eloko te akotisa na eloko babungisi mayele mabalakisi balakisi bakomi likambo ya nkwanga mayele ekomi ya kosomba tala lolenge mboka la biso ekomi yango la bokomona grève sur grève yango etomboli pona nini ezali na crise ya légitimité donc maponami oyo masalamaki maponami mabe maponami nde ememi likambo oyo yango biso tolobaka wuta libango ete nzambe a révélaki na ngai molobeli ya ye ekolo Congo ete Chilombo azali moponami na ye te atalisa moto ya mwindo stati ya mwindo elati esuku ya mwindo pe etie manete ya moindo pe ye alobaki alingi ye te na bitene ye nyonso misato azali ye te moto akozala dine mpo na mboka bino boboyaki koyoka kasi nini ya malongo ekosalama soki wuta libango moto azalaki moponami te yango bokomona ete makambo mazali malamu te debi Egyptiaka makambo nyonso ndeko na ngai bisika nyonso biso tokokena maitoni tosala soki libango la biso lizali malamu te ndeko na ngai ata toforce la katikati eloko moko ekosimba te pamba te libango nzambe asa rejetaki yango kaka na ntango toyokaka message wana soki tozalaki bato oyo toservaka nzambe mbele litoyi na biso tolingai toyoka pe na ntango wana na banzi lelo tolingaki toyemba nzembo mosusu pe tobina na lokolo mosusu pasi ezali kokomela biso lelo ezali tobwakela bamédecin fololo ya mabe te kasi to comprendre bango ndenge bolobaka na lokota li français po ete bango mpe bazali bato mosalo bango basalaka eleki makasi kasi bakozwa nkpanga te bango mpe bali na bana bakotangisa mpe bana vi na bango eyekosuka nde balobi ouvrier mérite son salaire wana tolekela likaka bamédecin po ete bamédecin bayanolaki bokolanda yango mpe na océan du Congo
bande ko langai na anticiper la côté pe habiteolo pamba te na médecine na biteolo bali kaka bato bali moko po ba ko yeba kaka nzoto wa biso oya ko yeba lolenge ni apesa mona mayele po ete lobi azala moto oya ko yeba ndenge ni asimba nzoto ya moto po ete apesa lobiko donc bango mibale bali ko tambola kaka nzela moko yango na sima kama na bango toyeba ko tosa bango toyeba ko pesa bango biloko bia bango po ete ba libérer oyo bango bazali nango pe basala mosala malamu po ete to bana kofinga bango te to pe to tuka bana te ke balakisa bango pesa bango eloko te ok mboka nde ekolinga te bana ya mayele babima la République démocratique du Congo po ba sacrifier génération en génération bande ko balandi ko basikoyo na maye oyo ezali kosalama na ngambo ya ba député babiso na ba proposition babango yambo to kotala likambo tele ba proposition na lingi no na meka koyanola ba Kongomani ba Kongomani boye ba yete député te nda azali na mpifo ya kosela biso eloko songolo soki député epena lobi ngai na kotongela oyo eloko boye ngai na kosenza eloko boye na kosenza eloko boye abuki lokuta député azalaka molobeli député a proposaka makambo ndenge ba ko proposer ba loi o bazolinga kosala kasi bato babimisaka misolo to pe ko ate likambo yango ezalaka bongo gouvernement ezalaka député te po yo ko lolobi ba député bolobela biso bakao batali ba loyer député ko loba ya solo kasi député azala mpifo ya kosala makambo wala te po gouvernement wana nde sengeli mettre en pratique loi to pe ebimisa misolo songolo oyo kosenga ete na likambo oyo bango ba adoptaki to pe la proposition songolo soki bango bandimi yango kuna gouvernement sika atali makambo député azala misolote ya kotonga babalabala député azala misolote ya kopesa biso mai député azala misolote ya kopesa biso lotiliki soki député lobinga na kochela bilo lotiliki ali ya lokuta akobendela bilo nde basinga na mola ina mbongola kasi ya kenda kabobele ko proposer to ba voter ba loi na kati la bango atali ete la balabala na biso lotiliki ya malonge ya lite balabala ya la bosoto ye asoni mikanda atelemi kuna na kokota waye alobi motion na ye bato ba pesi peso ki bato loso ba sepe nango misolo mikobima na gouvernement donc député abimisaka misolote pe apesaka misolote ya bosale musala songolo na leki le sika wana c'est quand on combine la makambo ya proposition et le ko pesa nga pe passe la biso ba Kongomani ya lenini basi ba mone la biso ba cheli biso eteni ngbele bu bakangi biso na motambo po ete basala biso mabe ndeko langa likambo na yoki yango débé comme un peu partout moi ça kiti bache 500 moi ça kiti bache 500 moi ça kiti bache 500 bandeko bangai pona nini bazali ko mekaka bino la tango yo so moni nde bazo sakala biso pour la nini biso moko pe toali mayele te tozali kobunga ntina ya likambo la biso bato bali koya kosala ba fantaisie na bango bali kotinda bango bali kokotela kati ya makambo na bango bino pe bakobi bino la kati iyo kobala mwasi ya solo ezali bolingo ya mwasi na mobali na uta koloba yango me botuni nga lesusu yango la kozongela na lobi soki loi ebimi to pe ba proposer yango ba député ba adopter yango mais tout cela c'est que loi yango comme vulgaire et sengeli c'est ko basala nini basala ba sensibilisation baloba pona loi wana etambola po kotela mitu ya bato to lobi loi oyo kutu déjà ezali votame ya makambo matali garantie locative makambo matali bopesi misolo bia bofuteli ya bandako tikino lelo sensibilisation longo sala makate na ba commune na biso na ba chef de quartier na ba chef de rue bango ba yebi ke garantie locative ezalaka ya 10 mois mais bazana mikanda o balobi ke garantie locative ezala ya 3 mois est-ce que mikanda wana ezo sala musala ata bake na habitant to futaka kaka 10 mois habitant ko senga yo soki ndako wana futaka $100 futa yango boni bato musunde bazali wana balingaka te komema makambo na bango na habitant po habitant asengaka mbongo ya loyer ya ndako ya mokolo moko ne mbongo ya sengaka soki ndako lo futaka 200 ye po ko futa la habitant 200 soki boki na commune yango bato ebele basilisaka likambo na bango akoti na ndako bayokani bela mokolo mpango na bobimi na ye bayokani kala mokolo mpango priavi to nini ezalaka te nde na nsima nango bato mosusu soki azangi misolo to mpe na bayere bayokanaki malamu te nde akomi komema bayere nde na kaka alobi koleki kosengela nga priavi me na ebandeli ezalaka te bato bayere bakimaka nini
bakimaka misolo oyo basengaka bango kuna. Mais est-ce que likambo wana ya bobomi bato na esika ya kolala bango penza ba ko sensibiliser yango te? Loi wana basi ba accepter yango, mais loi wana eko sala le côté Mungulu Diaku personnel papa langa Mungulu Diaka asalaka makambo la tango na ye ya kondima moi ko pesa ba locataire moi pifo moi moke alobaki ete tango moto azana ndako okoki ko matisela ye ndaku te automatiquement soki bayer obatiseli locataire na ndako mbala moko d'office yeba ke garantie ya locataire wana emati par rapport ya mbongo oyo yo matiseli na ndako. Mais est-ce que na liwa ya Mungulu Diaka akene pe la loi wana ti ye mutabande ko yokela ba locataire mawa lo wale basala ika l'époque Mungulu Diaka tango papa Mungulu Diaka kufa lelo loi ane sala kate yo somoni mutavai na ndako bayer ako matanda ku ndenga lini okota ki ndako ezaki $100. Après 2 semaines, Bayer aye kakaboy, alobi ndako langa la mati, na mati siango, et comme 150. Okotu na ye o mati siango pourquoi le côté soko boy bima. Na ta na mutaza la mbongo te, ta musasa consommer ki 5 mois la ye, atika lika la 5 mois. A comme un problème accepté ndako garantie. Ezala se, mais ndako ese mati likolo. Siko ba loi wana bota langote. Ba député na parlement ba loi na bosolo belate. Mais oyo bomoni ya ko distraire peuple congolais pour vous comprendre que peuple là za mingi la kacha masano. Peuple là za la kacha maïté azalaka toujours au bord ya mai. Merci encore une fois sango mokonzi. Peuple wana atala kabiloko bizangi ntina. Tango océan koloba ako beta mbela peuple wala ko saboter. Ako préférer azalaka ka au bord na libanda to pembeni ya mai kasalingi kokota na mozindo ya mai te la chaîne ya libération pour azwa makambu o esengeli po ete kolo babiso boke liboso. Merci encore une fois la maman ko epumba na souci na maman nzamba kokota likambo la yo nzamba talaka motema kaka souci ozaka yango na Congo nzambe wana kotika te akobondesa motema la yo okomona libération ya République démocratique du Congo pe kimie kokota na nzoto la yo pamba te bato ya bo esengeli bazala malamu sengeli to senga ka nzambe la biso anguya je vais rafacer mbola loboko la ye médecin par excellence. Bande ko langai. Makambo ya minene bilo bolinga ngote so bolibosa la marche pour la loyer. Bosa la marche pour la basoso. Hein? Babilo ko babasi. Eza ngo biloko moko to ko kolobela yango te parce que moi si babala na kala mobali na c'est le sentiment ya bango mibale. C'est le sentiment ya bango mibale. Mobali mususu famille basengi na bango mbongo te mobali alobi ngai mwasi na ngala bolingo la lingaka ila ba valeur na ngala ba personnalité na ngala na honorer mwasi na ngala sa mariage kafu kafu batinda ka yete zaka mibali misusu faso azoya na faso azo alingela ka mwasi na ye libale zala ka bolingo libale zala ka mobali alinga honorer mwasi na ye misusu pesa na famille ya mwasi bazala misolo ba sepeli na beau fils na bango balobi fetcho biso to kosala yango na mai yoko pekisa ye po chaki loi. Ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Oui, exagération, Zali. Il faut que le bakalikambo la sembolango. Ba famille misusu. Ba comme si bana na bango ko ba marchandise. Bana ba tuli. Le ko la mobala zo ta poto. O tien facture no yo, il y a $5,000. Papa, moi na ozo tekate. Moi na ozo tekate. O sengi biloko, le ko amuto ngo sa boutique to ngo sa dépôt moko boya masanga. Non, ce n'est pas ça. Mais, problème d'Abisso Ezali, ce n'est pas le moment. Ce n'est pas le moment. Parce que les loyo, makambu o eza ya motuya yango te boko simba. Boko kendela makambu ezangi tina. Likambo ya motuya ba député, o yesengeli bobeta kambela ya système ya occupation. Le pays est occupé. Bozali ebele la kati ya ensemble wana ba vota bino te. Ba noma bino. Bino ba député o bozali wana kati boza ba député nommé. Alors na ba nomination ba pesa bino peuple a vota bino te. Yango bosala ka ba distraction. Yango la bozo so likambo la mutu nango te. Nazo tala bino ba député. Ndenge pe bino bozo talanga. Nazo lobela bino pe la fungola bino miso. Problème ya Congo bino le so boye bien occupation. État de siège. Président Mbosso.
Marque Mabunda, ce qui marque Kabunda. Tokomi wapi? Na état de siège. Lelo combien de mois? Combien de troupes au ekoti kula la Congo? Massacre wana bit lango banani baso boba congolais. Boyeli biso yango, boyebi si peuple que to senga ki to décréta ki état de siège. Mais tel a résulté pesi biso boy. Na monika nomination ya ba soldat. Na monika ba ko nommer ba soldat. Na monika ba ko tinda lieutenant Kingandi na Ituri. Colonel Kingandi a chargé de X na Minyembo. Ya lokuta. Bo ça ba fantaisie. Bato botindi kuna wapi bango. Tomoni ka ba nomination be tomoni bato ngote. Wapi bango. Bato bakie kuna po tomoni bo nommer bato. Botindi bango. Mais wapi bato ango. Tango bo kanga bana biso to so mona nde bo matsa ba la mitokati. Mais wapi bato e bino bo nommer. Ba soldat ngo baza wapi. Po ni bo ça la théâtre na nation. Hein? Oh, c'est un village, c'est toute une nation. Et ça pays. Histoire vraie, mais bozo bomba, bozo comme biso la biloko zangitina. Hein? Mariage c'est la famille. Coutume na coutume. Et ça la façon la moi bal saraba na bango. Ba miso basenga ka bangombe, ba miso basenga ka bantaba, ba miso basenga ka basoso. Le problème ezali était peuple congolais. Bimana nous na kati ba distraction o basi bazona mutuna yo. Il faut tout sensibiliser conscience ya peuple congolais. Parce que peuple congolais sentiment na epesa eliboma. Yango na moni na lobaki ete motuna na ngai kozala. Est-ce que biso to lingaka to servaka nzambe to lingaka nzambe? To ko mekana no to zonga parce que ça biloko mibale. Servir Dieu na aimer Dieu. Et ça biloko mibale. Tu peux aimer quelqu'un, mais tu ne le sers pas. Hein? Ozos linga yekaka nzambe azalaka. Nzambe mfuluzi kimbangu kombo na ye. Ozos sepela lango. Mais au salé la ye sikoyo. C'est là où les bas blessent. Au servir mfuluzi tel qu'elle est, mindondo minyoko pour yande bitumba. Mais sengo ezali et sepele sezali dans le bamvuluzi. Est-ce que vous servir? Bande ko nangai to kota sikoyo na mama ya likambo la biso oyo ekondongwa Bemba Gombo a telemisi moi et pas ya Félix a telemisi moi na parlement a telemisi moi na union sacrée silé bankake ekobeta Bemba Gombo a rassemblé ndenge bolobaka lokota ya lifalancé olimbisi asangisi ba oye bato pe ba député mususu Équateur bakoti motion na bango eyokamaki na mikolo mileki balobi la ntingi pululuke sala na lombango pe okanga mbanga na yo na kolobela Moïse Katumbi ba équatorien ba telemi bango insolo ko la mutu moko la sima ya Bemba na ba député ya Bemba na ba député mosusu bazaki pe bango moko me basangani basali mosusu na bango pola kotalisa yete eloko moko te oyo Kabila tonga eloko moko te oyo Félix ayi kotonga tout na parler du peuple bango ba ko vanda lango et ali bongo ya Mobutu atiki biloko ebele bo sakai na ye alors to yebisi na ntingi poluluke na ntongo boye kata makambo yo lingo sala pe kata osaka na Moïse Katumbi pe Félix soki bo kebite toko ya sasala toko ya bomala na kata parlement s'il vous plaît et ko pela siko moto Bemba lobi bo sakai na ngai na yaki po bo longola makambo ba kondana ki ngai na ko mona ko beta nga lokwa bale siko lingo kota na ko se monke la biso alors nga la telemi na parlement bato bazaki surpris morceau ya ba député équatorien pe ba attaquer ntingi pululu ba fungoli minoko na bango lokwa mibali balobi mabe ekota et que vive la séparation wana poete tozwa bonsomi bwa biso pamba te esengeli mpoke wana kabwana esengeli
tourbillon et salama po ete batongaki eloko na bango mpona bombati boluki lolenge nini échelle oyo ekomisa biso to balkanize mboka kasi nzambe esengeli akweyisa yango tala mwa esengo tobandi koyoka pamba te ntingi pululu na Noel Chani bakotika to bakotika te po soki babendi nkoni bwa bango te milingami ya bango mikozongela bango ezali na avantage na biso soki pe bazongisi bakoni na bango ekozala kaka na avantage na biso po ete tokocomprendre ete makambo bazali kosala eza profitable pour la peuple congolais te ezalaka mpona bango moko peuple tika kokota na biloko oyo banguna bali kolambela yo koyotela moto ya bapaya te nyoke kobima ekosuwa yo ali polo te yango wana bandeko na ngai Bemba Gomba lobi baboma ye basala nini kasi batelemi ezalaki wana lokamwa pembela ebeti ezongisi bato nyonso lesika na bango po ete baéquatorien batombolaki kombo ya Mobutu pour la première fois na mona na kati ya parlement bakotanga kombo ya Mobutu bongo nayoki chair de poule nalobi enfin nzamba aza juste la sentence na ye sans reproche na jugement na ye pe suite nango tokopesa bilo kasi tolanda nalo video oyo nalokelaki bilo oyo basango bakoloba mpe naloba makambo yango bongo toselisa. Nous engageons à procéder à la désignation des non-candidats à la CENI. Permettez-nous de dénoncer des pressions, des intimidations et des menaces de toutes sortes dont sont victimes certains membres de la plateforme pour nous empêcher à faire librement notre travail. Cette façon de faire est un manque de respect envers le chef des confessions religieuses et un abus de pouvoir. Par conséquent, nous mettons en garde toutes ces personnalités déjà identifiées si jamais un malheur arrivait à l'un de nous dans ces contextes. Au regard de ce qui précède, nous réaffirmons notre détermination à ne pas céder à toute tentative de perturbation du présent processus électoral qui doit obligatoirement inaugurer une nouvelle ère des élections mieux organisées pour l'alternance démocratique en 2023. À la lumière des critères fixés par la loi sur la CENI, l'idéal pour nous sera basé sur la personne ayant un leadership éthique et consensuel avéré, une maîtrise de la gouvernance électorale, des compétences managériales, une loyauté sans faille au respect de la Constitution et des lois de la République et un courage exceptionnel de proclamer le véritable résultat issu des urnes. Merci bandeko nanga wana bomoni na lukeleki pe mwa video na lombango wala basango bolandi bango monde balobaki alors ekomi kopela côté mususu bato balobi maponami makosala mate ndenge ka to bandeko yebisa bilo maponami makosala mate pourquoi mbongo mozali te bato bazokele ngumba ngumba donc lis motema to pe bolingo ya tout Congo ezali ete maponami esalama na ngambo bato bazoluka maponami esalama bazala souci ya maponami esalama sikoyo maponami yango makosala lolenge nini pamba te kuna esengeli misolomi monana mais misolomi ezali te kuna tozali kokende na makambo o matali recensement kuna bazali kobenda mwa moke moke mais en réalité Félix akosala maponami te parce que azala mbongo te yango sikoyo koto oyo bato mosusu bazali kotia pression na basango ndenge bomoni bango balobi bongo nde bato batuni sango bosi te bango bato yango bazali banani pamba te bokoki kokufa tokoyeba pete moto oyo asali bilo mabe yango loboni ete bala Congo bazali koloba ete botanga bakombola bango po ete totambola na illusion te sikoyo pasi yesu kosala ezali nini bandeko na ngai suka na mama na sekele tokobeta yango bolanda chaîne na bino ya libération pamba te tango tokotombola mpoke wana bobongisela ngaka makambo ta mosola kele kolala kata mikomisa tumine na ngamba Brazzaville parce que ali lubela o tango na kobeta yango ponga kama na kobeta yango mutu musa ko kate ali mama na catastrophe mama na désastre avant la beta yango atuka il faut na bilengele ba o yanga penza boyebi ndamba ona fungola ki bilo mpoke yango kasa vala beta yango parce que na kobeta yango la be preuve na ona bilili mais il faut na ki mapamba te na boy ba katanga katakata po ezande sombele suka bisanga mais flash nango ezali ete Félix na mela mwa mai na koloba yango na milengele bandeko na ngai basango sengeli boloba
problème ezali mapona makosala mate bako kendela bako mona bako bota moi division moi ba branche bako sala parce que makoya ko beta bilom poké oyo ngala ko lakisa bilona bilili nango ndenge eza déjà préparé yango tozo sa président eli fa ki ma carte oyo déjà pambate peut-être yango bozo mona ke vidéo oyo tolanda formosi tout bongo toloba bana nouvelle là bana lamuka to ko changer ndenge ya ko aborder problème à politique na mboka na biso parce que la plupart surtout wana oloba ba jeune oyo bazar na communication la plupart ya ba dirigeants mingi bozara na habitude ya ko kumisa bango ce qu'on appelle faire l'apologie des dirigeants ngana okaka na radio télévision kama ba kombo ba konzi ba kombo kingandi mususu bazo betele maboko mususu ba ofinga na bipai démocratie ezali basala bongo te. D'ailleurs, principe moué loake, batwa solo. Ba solo laka makamwa ba idée ba philosophie ya mboka. Ba idée ok bon mboka o eza boué to sala boué poto ko mabo. Ba débattre peuple za ko yoka peuple bi on wana penza yebi o ya yebiti. Ba ko soutenir mutu pona ba idée na ba combattre ye pona ba idée na ye. Ba soutenir mutu te individu o Tshisekedi. Il faut pas les soutenir la personne de Tshisekedi. Il ne faut pas combattre la personne de Tshisekedi, c'est votre frère. Il faut soutenir ses idées, combattre ses idées si elles sont mauvaises. Au moni awa tangu tuzako bunda contre Mobutu, au lieu de combattre la dictature, tu dois combattre la personne de Mobutu. Tangu akeye dictature etikali, Moussou soit zui à continuer la dictature. Parce qu'au lieu de combattre la personne, il fallait combattre le système pour que la personne partie. Si le système reste, il faut continuer à les combattre. Et on se demande à chaque fois, les dirigeants vont combattre Moninga, au lieu de combattre le système. Tant où il y a qui, comme ils n'ont pas combattu la dictature, ils continuent. Parce que surtout, il y a qui ne moutou. Il y a qui moutou, mais il y a qui système. C'est ainsi que tous ceux qui ont combattu Mobutu, qui ont combattu Kabila, ils ont continué avec le même système. Donc il ne s'agissait pas de combattre la personne, il fallait changer, il ne fallait pas changer seulement la personne, il fallait changer le système. Mais ça ne se change pas par décret. C'est tout un processus. Il faut soi-même apprendre, à travers les réformes, discuter avec le peuple pour dire comment nous allons changer les choses. Parce que les élus, même si au numéro 1, ce sont des responsables qui ont l'initiative. Bande Kolangai, tant mususu maloba oyo bozoyo kamfumu to alobi, tant mususu azala ba vidéo pe be preuve ngala zala. Yango boyoki langage oyo. Fumusu to labanze bolande la bokebi. Oyo loba la kishasa nyoso ba moni yango mabe. Balobi seke ya côté le Félix. Bande Kolanga na ina analyser moi muke. Eloko wala pe to kokoma na place oyo ngala moni yango moi flou. Problème ezali nini? Ezali était toko bundisa système, là c'est vrai. Tozo bundisa système, il y a occupation. Mais si koyo, ba chef de troupe, oyo, tokendaka na peuple longo, baza ba marionnette. Parce que bango nyonso, ba yebi système oyo, pe baza la kati ya système oyo. Mais tango bango bazongaka, nini ba yebisaka population, o ba pesa bango confiance. Est-ce que bayebisaka vraiment population etumba ya peuple eza nini? Est-ce que bafungolaka peuple misu to bafluyaka peuple misu po bango pe baza baparticiper à la kati? Parce que la kati ya baparti politique il a yebite soki bazaka la bataille bitelo oyo babengaka bamilitaire la bango kolinga kotalisa bango penza ya solo ete bitumba oyo bile bozali kobunda cause nango ezali yango bande kolanga bitumba ya Congo ezali occupation mboka la biso ezala kati ya boyumbu systématiquement ndenge na lobaka sikoyo fumusu to sa kotalisa bato alobike ndenge biso to ko bundele tumba to ko bunda mabe parce que to sali ko s'acharner na ba personne bato mingi ba ko lobela Félix Tshisekedi bato mingi ba ko lobela Kabila bato mingi ba ko lobela Kagame. OK, essayez de changer langage, essayez de bundisa système ngapela tuni fumusu to labi fumusu to banani ba memi système est na mo pepeto ye na bato. Si ko tango to kobundisa système, to kobundisa bato to kobundisa kaka système, motuna na ngai ngwale pa fumusu. Tu peux la koluka epe to so la pele so. Soka ko pesa ngata. Po bango de problème ezali ba lingi te biso to inviter bango balamba leke pa tirer la top Congo.
soki biso to memani beleti ngabo ba opesa ngate ata ba divorce ba pesa ngate po kaka mamo se ako bombarder mituna wana okozanga moya ko sala donc pensa yango bomoni ke nazo linga pete ko koloko ya bato balila ntila parce que ba kopesa ngai nzela te po bango balobi mituna na ngai e boti saka moto misofo ke lo balil kambo lo bakite parce que ndenge toza boye système d'occupation bato basala ngo eza banane eza Paul Kagame eza occidentaux eza impérialiste bango bato baye pourquoi baye pona bazoyi ba minerai na biso balingi développement te ya peuple congolais balingi te peuple congolais a industrialiser mboka na ye balingi te peuple congolais a créer ba entreprise balingi te mboka la biso ezala développer je ne sais pas ce qui la ko kende bien ce qui peut la kei moi bien te en tout cas neka bozalaka botiela ba commentaire poto zonga parce que la tanga yango parce que ezalaka pe bien alobi mbo balila ko bote masanduku ko ça te soko finginga na soko ngoka mabete olakisi ngai pe oko finga ngelo ko moko eza bien ponga pe na bongisa yango biso tolobaka lo sako mbombalila ko bote masanduku donc ofingi ngai otei ngai mais na motema na ngande la bombi soko bila ngata ye kulelongi mabe mbo olakisi kaka kala selongi mabe siko la miteli kitata la moni pe uyo lobila ngai ya solo mais fona mi bongisa na mi embellir mo bala ko bata jolite ya ka babete yango to koloba boy banani ba memaka système ya ka lolenge ni bandeko langa to analysaka bo sala ba commentaire na vidéo ola tsheli bino ya papa Muzito parce que lelo ngai neti nga boy nzamba boya Félix na mbaponami siko tangu nzamba boya Félix za koya koyebisa peuple li mutu oya zo continuer l'occupation za Félix te siko to kotanga nani soki to lobi to cité porteur ya virus ote siko to ko cité nani c'est par là tozo lobake il y a un langage politique oh et bien le peuple il faut comprendre faut aussi dans un politicien azan un langage oh ya koloba pas à la sauver mais yo peuple ko compte la carte langage wala te et tumba on faut bolongwa kayango parce que faut aussi dans la course à pouvoir ngai na yo dans la course à libération. Donc nous avons un problème que les mêmes mais ali deux lignes deux parallèles oh tout à la gâté parce que ngala ça la souci à libération. Cela veut dire et tumbalanga je veux que toute la nation congolaise soit réellement libre. Même mutubuso azobunde la chefferie. OK ngai na sala bokonzité na besoin de poste té na sala besoin lobila comme député té na sala besoin lobila comme premier ministre té na sala besoin lobila la présidente de la République té parce que je n'ai pas besoin de ça mais poste langa oseya ezalaka ete molongo mobimba bayeba ete nous avons un Dieu puissant, un Dieu qui agit. Alors nzambe wana alingi te motomo kwa monde la moninga. Alors biso to ya na place oyo ke toi qui es fort au soutenir ma faible combat la ngai ngwana. Alors mukoni na koya ko bunde tumba président de la République. Ce qui na bundi la cha candidature ça veut dire na bungi se tumbalanga. Ça veut dire na bungi se tumbalanga. Donc, et Tumbalanga, c'est le Congo est faible. Je dois continuer à parler, à crier, à préparer tout pour Congo soit comme fort. Yango moninga na yaka koloba. Mukolo Congo comme fort, mukoya peut-être nzamba ko zwanga la kende. Mission nanga sur la terre ici. Ou peut-être akope misanga na lolenge mosusu. Mais le Congo na le ko makasi te. Yango batu musu ba mona kabisa le ko to ali bangunya la bango. Ba parti politique muso bazolinga ko benga kabiso te na makambo la bango po bazomona ndire biso to lo baka contre te parce que tango lobi likamo ko eza malamu te d'office na ko corriger wana na ko bombelo la sali bekate. Notre combat ezali ya libération. Combat la biso to so bimunda contre Kagame. Soki to beti Kagame lelo, to beti Museveni lelo, to beti Félix lelo, to beti Kabila lelo, mboke etikali polele parce que batu oyo baza sima na bango bakokima. Mais ce que tu le dis, tu le dis, tu traduis, tu as la système et non individu. Mais système est en mon côté. Tant que tu as un système moboutiste, ça veut dire que tu as un Mobutu Azalit. Tant que tu as un système Kabili, tu as un Kabili pour aller pour Kabila Azalit. Tant que tu as un système Fachi Chikungunya, pas tout ça pour la Fachi. Mais c'est pourquoi tu as un système Bakombote. C'est là où les bas blessent. Les politiciens sont très dangereux. Attention, peuple Congo avec nos politiciens. Tout peut basculer à tout moment. Mais nous, tu allais babolole et sengeli to réfléchir dans le langue nabiso.
bato babomi Congo bato mayele conférence nationale esimbi te ti mosengo akei loko anyama pour comprendre ete bato ya mayele nde babo Lumumba tanga kite yango lomoni ete bato totangi te to ya ko libérer mboka attention na bato batangi bana mayele mabe azana mayele nyonso lolenge tu na mayele na epa comme so bolole ya suka mais biso bande ko labela ba bolole o to ko ya poto komisa bino bato ya mayele balite la Congo pamba te bato ba libérer mboka la biso moto moko azwa ki diplôme ala ki te ça prouve que biso to ko libérer Congo botika ko kota na ba makambo wana parce que ekopesa bino kanda lelo oyo bato ebele balobi président Muzitu a changé kate ezali nde bino bozo comprendre te langage politique il est politicien mais biso toyebi ete système eyaka yango moko te moto nde moto ali komema système na ye po imposer bato moto nde azoya na liloba na ye po imposer bato soka akuti na banyama na ye système na ekolo. Prenons l'exemple d'aujourd'hui bawario baza kokota na système ya Félix a instauré système na bawario alobi ke ba PDG ba ministre ba ko dépendre le sur ba parti politique la bango te. Or ce sont des députés. Les députés votaient na ba parti politique la bango. Et ça na loi o elobi ke député o ya kolongo la parti politique les d'office ba botolier bo konzi ba tie Cyprien la. Mais ya lobi nini soki ba komi ya ye. Cela veut dire azo bo ba parti politique systématiquement. Tant ba timbeli o moni bemba akepa Moïse bo moni ba loi député kula na kati ya parlement et comme mbutu kombo ya mobutu pe comme komema balingi pe bayiba ya bango batu pe balo baete abandi ko tombola sikoko ta ezaki likambo ya bande kolanga. Mais c'est quoi il faut biso peuple tous à la mayele to kota la kati ya division wala te parce que bango nyonso wala baza ko lia bien bala bango batanga la bapoto ngai na yo de to souffrir banda tongo to mon katete amili kitomola kate atati o ya pamba ya masuba to meli yango te pamba to kolamba yango na makala okosomba yango na mbongo moye osomba yalite ozali ko kanisa kaka la coup direct oyo bana oba ya kolia na mpokwa pe pokwa yango ya bandi ya ba 20h 22h bana balia ke soit 17h 18h. Donc soko taliba mama ako tambola ache kata na moto ache sani na moto la moto ako tokisa madesu utangambela tiki ngasani c'est criminel. C'est criminel. Maman na bela moto akufa. Mais asa ngo pola bana. Tango azo kitisa la musiba la balala ki la pongi balé. Mais tango biso to kola ki soki mona lali ko la musete pa ya kolia biloko. Papa bisa otombo ka makasi. Et puis bo kolia biloko la poigno maman ki la ki wapi. Problème. Mais le loté. Talatina ya bitumba la biso. Le début na biso nde kolanga la komi na suka. Libango la biso ezaki mabe. Maponami oye fala ki to kende yango te. Lokola tolobaki ete to kende te na machine à voler, na machine à voter. Mais tellement Congolais est faible, corrompu, moralement, physiquement, spirituellement, yango la to kendaki tango ba corrompre moko la biso oyo abomi biso. Tellement début à Congo na 2018 et kendaki mabe, boyoka kimbela océan te, ya kotika la ferme fidèle. Tala liwa yango tozali kokende tikino na suka soki pe boyoki ngai te na chaîne na bino Océan du Congo na molobeli yango c'est de la presse congolaise chaîne na bino Libération tokotika la bongo parce que nzambe na pesi pouvoir te la muntu mososo gezanga te na lobaka avec ferme assurance parce que biloko na lobaka na monaka nyoso kokokisama nanu na répéter na zaka la sema ko nzambe ya kobondela ka butumo ekotuna ni to sala pour la République démocratique du Congo. Yango réponse na lingina song c'est la maman ngai. Biso ba Congo ba ndenge to ali ko milenge. Otiki te na banzo océan ngaka fungola na bise ko fungola. Te soki miso so ko to soki bokotala. Nzoto yali mabe kasi tolobi to kotelema. Bande ko ngai. Bato musu bali la souci. Kasi to ko sola yango kaka la se ya mai. Mais bon ça la crédible. Tango moto ko so moi 10 francs na ye. Alobi 10 francs oyo et ça pour l'organisation moko ba maman c'est bazo sala pour na likambo songo ya mboka ndeko soki ba pesu yango simba yango boma motemo etinda ka ko lia ndeko na ngai moko lobaki nango lobi maman c'est ya tika ko loba likambo ya mbongo po ete bato ba libérer mboka la bango ba libérer ngo la souci maman nanga
wali lokuta soko wali tata wali lokuta banda lelo ti lobi la tongo soko zaka la Kishasa yaka tokuta nayo ata na marche moko na mona ondenge ni okupakata soko wali la mikili ya poto na sengi na onde ko nga kangaka munoko na yo talaka émission ou bien désabonner nao pose ali soki mutamboka li na ebité na tout libilo na lobi na France révolution française na biyo saka na amour mboka obiso tozala ngo yo saka na amour mboka ba junior bazala ngo saka na ba Hervé Matata bazala ngo o ba mulopo bazala ngo o saka zala la tsop amour mboka kabuya pardon la comme la souka tiana le vidéo oyo batu ba ma président à côté à l'église pour au monde amour mboka au monde amour mboka au monde que peuple congolais ba amour mboka tiana lango merci ndeko langa na sukisa awa wala za amour mboka ndeko langa ngana okima mbango za amour mboka est-ce que Fayulu ndeko langa qu'on se le dise ngana mongo ya mutabandundu ndeko langa te mais mouton na okimela mbango na président voté pour aza président langa président Eli Martin Fayulu badidi Martin Fayulu notre président ton vote massivement na cerveau là talande to okimela mbango batu na so ba okima mbango la ndeko Fayulu azala te mwana Fayulu azala te bala Fayulu ba otanga les États-Unis tala amour mboka yo kasi ba okendela po ba olanda Fayulu te ba olanda Congo siko président Congo ye wana ba oyembela wana tala amour mboka bana na balakisi yo ndeko Fayulu azala te bala Fayulu bazala te bala Fayulu ba otanga mais bana wana ba olia bien te nde bakima kimbango na nde bazonga ki wala bazonga ina débandade bakolo bazonga ina transporter ba melaki secrétaire ba melaki ni bière bazonga na bandako la bango bakuti ba mama na bango ba lambi te balali nzala melobi babimi isusu ndeko langa yo so senga biso amour nga la ganga katongo bidi poko yo solela nga protection tata boko les États-Unis atuni alobi bo tuni langa ba mo se ya bien ndenga ganga kaona parce que nga ndima kate nani a protéger kai parce que kamwe na lobaka bwendeni nga la papa boko lela ti lelo hein tout la gérante papa la tanga mona nga babila nga mona somba secret mela la miso nga na mwana ndeko somela papa la so toka lobi mwana nga yo mona mukeboye ozotika venir bana papa na leli achenga na maboko alobi nzamba batela yo kende alinga na telemate eza amour mboka nazala mutu abatela nga soki nzambe te yo lingi to linga mboka la biso ndeni mboka oyo poto libérer foto sala misolo Félix ala mbongo Kabila ala mbongo Kagame ala mbongo bato bakoti manduki ba ala mbongo biso to bundela ngo ndeni toki maka koko babomi mibale to songi si ba Rossi akufati lelo banye bangola bafani na la Sofia moi sa Rossi pona boyo chango la télévision famille akapangala mama o tokufa pena atiki bana na ye na la kena kotala ye lobi bane babengi nga mama oseya to aloka kolia te mususu alekala ki ala TV alobi mama oseya sengela nga bapesa nga 35 000 francs congolais pour la bimisa mosi na l'hôpital hein c'est comme mutu abonga bimaka chaque tongo ndeko langa ne parlez pas par là oyo lobako kolanga to lobaka le capteur réfléchir nous avons besoin d'argent pour la libération babunda ka bongo te a on la sukisi nzambe ya lola pambola bino na banzo ozwi réponse na on a peuple o moni bango babima ki jour wana kolanda Fayulu président la bango balanda kite po bazako ko bala Fayulu te bala Fayulu la makambo ya ko makate mais ça peuple wala ça amour à patrie te et ça amour à patrie te ndeko langa amour à patrie ni yo lingo te ya biso lisusu est-ce que yo zaka l'amour à patrie na yo soko zaka l'amour à patrie il faut o sala ndenge maman ko impumba sa ile la tongo amour à patrie zali photo sangisa misolo tozo bundala bato bana mbongo systématique baba ko fina biso surtout tande basali bilo coronavirus tande basa ko obligé bilo siko yebisanga siko boko défendre ngo ndenge nini toka foti ya lotiliki soki boko bona boa changement oyo kasi bandeko langai tolo bakalika musuto kanisaka bolingo ya mboka ezali ndeko langai linga Congo tika ko sala ba commentaire pe mituna o ezangi tina soko ko pesa te ko za mabete poza na mote mais soko ko sala na nkonza mbe ya Congo ko chapa mbela likolo na yo na awande la sukisi bandeko balandi nzambe ya lola apambola bino iso na ba contribution na bino apambola bino pa pesa bino moteba ya bolinga Congo la bino ndenge mvuluze kimbango asaila mboka la yatala kisimate ndenge Lumumba ndenge papa Nzizalandu ndenge papa Kasa Preza Kasavubu ndenge papa Kingotolo ndenge papa langai
Mpolo Maurice ndenge bato bayike ba o bakangaka bango lisangala papa Mpolo en tout cas la kosenga na papi Nzezalando bo pesa ngai nini wana parce que miso boko na kosala mikolo ya bato ala kala po mingi ba ko tanga bango te esengeli peto kundola ka bango pamba te bango nyoso ba pesa biso bokasi lisanga omoko poto botela Congo. Merci la Kabouya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Voilà la Moni Boron, notre corps de la terre d'Acosta Mundele El Campo Dieu n'aima jamais. Merci la Pape Dieu directeur à recherche stratégique. En tout cas bo soutenir Polo la bomoni na tagilobi tango to kote ka yango ba oya biso bo somba yango parce que bato ba ko sala bisala malamu kaka pona Mboka la biso. Merci Nasango Mokonzi Parabe Miso Babiso et merci na mon ami de tous les temps du Nolo soit. Merci encore une fois la Juka Amen à France, vraiment que Dieu vous bénisse na mosala ki toko boza ko sala. Maman Célestine vraiment tozo zela yo mbela la yo sala biso malamu. Merci na Anita Babe Ifoku Yomoto ingeta na Gilumumba pe bakoko nyoso ya Lumumba partout bozali pe bana ya Lumumba. On est ensemble vraiment Nzambe akumisama na bitumba la biso penza otobundaki pe yokami makambo ya papa akoya lokola moyibité. En tout cas famille nyoso bozala ini to bundela babele ya Congo Gilo Mumba to ko benga na lisusu te bakoko ya Lumumba kaka ndenge tozaka la bino Nzambe abatela bino bakoko ya Mpolo bana ya Nzezalando bana ya papa président Kasavubu bino nyonso bana oyo ba papa na bino ba bunda lite ya ba valeur pe ya ba principe pour la Congo oyo ngai océan nazali kolanda pe na bandeko mususu bosambela ka pour la biso po ete milimo ya ba papa na bino ezala kakati na biso be Dieu ya bankoko na biso ya mai ya mabele ya se ya mai etambola la biso elongo ingete na bana mvunozi. Assalamu alaikum mama Jawa, que Dieu vous bénisse ba musulmans nga assalamu alaikum esongwete na kankola bomeka yokuno fakotako kala melongo. Merci d'abord pour Amento Angola, no bondi à botard de bono et la émission Koko Melabino, Mamour d'Angola, la Mokiteno, Florence Matondobido, Ndekolanga et Kangala États-Unis d'Amérique, Mana, que Dieu vous bénisse, équipé pour la Bino Banso, Tozala Bino ensemble, Toko Bunda, pour la libération, ya République démocratique du Congo. Ingeta, na balanfolosi. Bye.